Mbote mingi libota na bana ya Congo bisika nyonso ezwami bino oyo bopesi ngonga na bino mpona koyoka oyo nini Nzambe alingi alobela bino à travers son prophète Fumundongala le bâton de Moïse oyo Nzambe ataka ye ntango nyonso liboso na bino mpona kolendisa mpe koleisa bino oyo ezali makanisi na Nzambe. Na pamboli bino lisusu e mokolo ya lelo tolingi tolobela oyo Nzambe atie katikati na moumbu na ye tokotalisa na tina ya royaume c'est quoi le royaume de Dieu et le royaume de cieux. Mais mingi oyo tolingi tolobela mokolo ya lelo ezali sur le royaume de Dieu. Mais na tina na yango nalingi ete natalisa d'abord c'est quoi le royaume de cieux et parler d'une manière générale, c'est quoi le royaume de Dieu. Après, tokokota pona ko talisa bilembo nini Nzambe alingi po ete asunga libota na ye. Boye libota na Nzambe tango mosusu libota to bato mosusu bazalaka na mwa kokoso ya kososola nini nde royaume de cieux et nini nde royaume de Dieu. Et tango mosusu bato mosusu pe baza na mwa kokoso ya ko pesa définition to kolimbola yango bazali ko kanisa ete li royaume de Dieu ezali ndenge moko na royaume de cieux alors que ezali na bokeseni yango na tango tozolo ba royaume de Dieu na royaume de cieux sengeli to bakaya ete ezali eloko moko te ezali na mwa bokeseni parce que royaume de Dieu royaume de cieux d'abord otolingi to banda ezali royaume ya Nzambe tango tokozala lisusu na bomoi te parce que royaume de cieux eza bomoi oyo tokovivre tango tokozala esika moko na Nzambe na vie éternelle place Nzambe akei kobongisela biso place Yesu Kristo Masia akei kobongisela biso esika oyo tokozala tango akoya kozwa biso na séjour de mort pe akokei na biso tokopasser de la mort à la vie et wana nde tokokota na oyo babengi royaume de cieux tokozala esika moko na tata tokovanda esika oyo Bible elobi ete kuna pasi ezalaka te kolele ezalaka te kufa pe ezalaka te kuna tokovivre libela na libela nde yango wana tobengi na kombo ya royaume de cieux. Mais tango tozali kolobela na tina ya royaume de Dieu wana nde tozali kotalisa oyo ezali makambo oyo tozali kobika tokovivre na se ya mokili oyo tango nanu tobengami bakufi te tango nanu tozali na bomoi nde tozali kovivre nde oyo tobengi première vie na biso na se ya mokili oyo nde tozali kovivre na kati na royaume de Dieu. Alors na royaume de Dieu ce n'est pas forcément que tango tozali na mokili nde tozali na royaume de Dieu mais tozali kokota na royaume de Dieu tango biso na se ya mokili oyo tozali kososola pe toyambi Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi na biso ndenge Bible etalisi biso nde na tango wana tokoleka na nzela na bateme nde tokokoma bato na sika ndenge Bible ezali kotalisa biso ete celui qui est en Christ il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Wana ezali nde kolimbola biso ete tango ezali kotalisa biso ete tango tokoti katikati na royaume ya Nzambe royaume de Dieu tokomi na toye koyamba Yesu pe tokomi bato na sika e na tango wana nde biso tokomi sikoyo kovivre na makambo ya sika bomoi na biso nyonso ya kala tobosani yango tokomi kovivre na bomoi ya sika tokomi kotambola na molimo eno na mosuni pamba te na kati na baptême tozali kopasser de la mort à la vie tozali koleka na katikati na baptême na nzela ya kozwa baptême ya lo pe tozali kozwa baptême ya molimo mosantu tango molimo mosantu yango ye katikati na biso yango kopesa biso mayele ya kososola ndenge nini esengeli totambola katikati na royaume de Dieu. Et tango nde tokozwa mayele wana nde tokokoma na bososoli ya kotambola pe tokotambola na elonga na se ya mokili oyo pamba te soki tososoli te ou soki mayele to molimo mosantu ekoti katikati na biso te na tango toza na royaume de Dieu to ekoti katikati na biso te na tango toza na se ya mokili oyo tozali comparable ya banyama. Mais soki tolobi ke tozali comparable à banyama tozali comparable à banyama pas sur tout le plan parce que bilembo mususu tokotalisa ete tokozwa pe exemple katikati na nyama
mais tokomi lokola banyama na tina ete nyama azali kokanisa to koreflechir to azali kozwa malongi epai na mutu te. Nyama azali kovivre na sagesse oyo ezali naturelle oyo nzambe atie katikati na ye azali kokola na yango ti azali kovivre na yango. Mais biso bato tozali kobotama pe tozali kozwa malongi, tozali kokoba katikati na sagesse nzambe atie ya biso pe tozali koyoka oyo ya bato bakendaki liboso pe tozali koyoka malongi ya makomi na nzambe pe tozali kozwa molimo santu oyo ye kokota katikati na biso tango biso toyambi Yesu Kristu. Nde yango wana tozali koloba lelo ete ndenge na tango mosusu tozali koloba tozali na oyo babengi homme animal, tozali na homme spirituel et tozali na homme charnel. Donc soki tobi tozonga wana tokomona ete nazali kolobela na royaume de Dieu, nazali kobenda, nazali kobeta mbela to nazali kobenda matoi ete royaume de Dieu o nazali kolobela ezali moto oyo azali homme spirituel na kati na royaume de Dieu. Parce que katikati na royaume de Dieu tozali komona ezana mutu mususu kozala katikati na royaume de Dieu mais azali homme animal. Ezana mutu mususu azala katikati na royaume de Dieu azali homme charnel. Ezape na mutu mususu azala katikati na royaume de Dieu mais azali homme spirituel. Et lelo tozali kolobela ndenge nini esengeli biso bana na nzambe na katikati na royaume de Dieu. Esengeli tozala ba homme spirituel. Alors tant tozali ba homme spirituel ndenge nini esengeli totambola po ete tozala tokesana na homme charnel to na homme animal. Nde tango wana biso tokozala ba homme spirituel katikati na royaume de Dieu tokomona ete tokokonza katikati na mokili oyo. Pamba te tango nzambe asalaki moto, tango nzambe asalaki mokili, nzambe asakolaki deja na tina na mokili. Nzambe alobaki ete apesi biso makoki, apesi biso makasi ya kose multiplier. E nzambe apesi biso makasi ya kose multiplier, e nzambe apesi biso bokonzi ya kokonza likolo na nyonso. Même banyama oyo mususu lelo tango mususu tozali kokima, mais tango ya royaume de Dieu, tango ya nzambe apesaki sakoli pe asalaki Adam na Eve, banyama nyonso bazalaki bapusanaki liboso na ye. C'est-à-dire que nzambe apesaki bokonzi katikati na biso. Donc lelo soki totali na mokili tokomona par contre ezali na bato ebele bazali kolela, ezana ba nation ezali kolela, ezana ba pays ezali kokoba na kolela, ezana makambo ebele oyo ezali kokoba na kolela, pamba te ezali na babiloko mususu oyo ezali kozanga. To ezali na boyebi, to ezali na bozangi molimo na nzambe katikati na mboka, to kozanga molimo na nzambe katikati na bakambi ya bamboka, to kozanga molimo na nzambe katikati na bakambi ya ba spirit, c'est-à-dire dans le plan spirituel, ba conducteur spirituel, kozanga kozanga molimo na nzambe katikati na foyer to na ndako to na bomo ya moto nde ezali komema échec to pasi to kufa na makambo ebele. Alors pona kokende kolimbola to kokende kotanga na makomi na nzambe pona to koka ko comprendre mwa muke nini o nzambe alingi aloba na yebi ete to kokende mwa likolo mbangu pamba te tozana nzela na media et tozali koloba na oyo moke oyo bokoyeba na kososola boyeba kozwa yango pe bokabola to bopartage yango na baye mususu oyo pe bakoki kozala édifié. Tango tozali kolobela makambo na nzambe boye ezali kosimba yo na mutema yo zali kozwa message wana ozali kopublier yango pas pour moi mais pour le Seigneur. Ozali kopublier yango pona ete yo lokozwi makoki ya koyoka yango moninga mususu pe azwa chance wana ya koyoka yango e lokumu na nzambe e kota katikati na libota na ye. Boye na kotanga na livre ya Galate chapitre 5 verset 16 à 21. Na kotanga na kombo na Yesu Kristo. J'ai dit donc, marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas le désir de la chair, car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Et l'esprit en a de contraire à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux, afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Si vous êtes conduits par l'esprit, vous n'êtes point sous la loi. Or, les œuvres de la chair sont manifestées. Ce sont l'impudicité, l'impureté, la dissolution, l'idolâtrie, la magie, l'inimitié, le querelle, le jalousie, les animosités, le dispute, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivrognerie, l'excès de table et les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses
n'hériteront point le royaume de Dieu. Donc, la Bible ezali koloba bomoni ete na katikati na royaume de Dieu ezali na babibambeba ebele oyo tango mosusu tozali kozwa ta ya bososolite tango mosusu malgré que tozali koloba ete tozali bana na Nzambe, malgré tozali koloba ete nous sommes baptisés, malgré tozali koloba ete nous sommes enseignés ou bien nous allons dans les églises, mais si nous regardons sur le plan spirituel, il y a des principes, il y a des enseignements, il y a des règles ou des principes qui sont dans la Bible et des principes plutôt qui sont dans la Bible, qui sont recommandés pour les chrétiens, qui sont recommandés sur le plan spirituel de l'esprit, mais tozali koto sape kokoti sango katikat na bomo inabisote et ça ipi bomo inabiso et komi bomo ya pasi. Ça ipi tozali kotambola lokola bato na bato nyama ba homme charnel tozali kotambola lokola bato na mosuni parce que Bible ezali koyebisa biso awa ete bato tambola na nzela na molimo na esprit et tokoyeba compléter to tambola te na nzela na mosuni parce que quand on dit vous n'accomplirez pas les désirs to pesa chance na mosunité et ça la posa na yango katikat na bomo ina biso. Voilà un peu ce que la Bible nous dit. Alors ceux qui totali lelo bien-aimés dans le Seigneur yom tozali kolanda ngai okomona ete ozali kopesa chance na molimo katikat na bomo ina yote. Ozali kopesa beaucoup plus chance na chair akonza katikat na yo. Yango wana ozali komona ete makambo ebele na bomo ina yo ezali kozwa nzela te. Bible ezali koloba boye ete totambola na mosunité pamba te epesi biso babilembo ya mosuni elobi ete musuni na molimo batambolaka nzela moko te. Molimo aza na banzela na ye, mosuni pe aza na banzela na ye. Yango wana soki na obi na pesa parenthèse parce que tango tozali koloba makambo na Nzambe esengeli topesa kabino ba exemple o ezali na mokili po ba exemple wana esungaka bino po bo comprendre parce que soki makambo Nzambe tozo mona ba bilembo nango na mokili te tokozanga discernement toko comprendre te. Yango wana moni ete même Yesu Kristo tango azali koyebisa na bayekoli na ye tango mosusu azali kopesa bango exemple ya nature botala nature botala Moïse ebisaki binoni. Alors na tango wana tozali kozwa toujours référence ya koyeba ete maloba moko elobamaki na tango ya kala ba prophète kala balobaki boye. Donc ezokende ndenge moko na oyo azali koloba c'est ainsi que libota ezali kopambolama pe libota ezali kozwa bososoli. Donc ba oyo bazali na sagesse na tango wana bakozwa bososoli. Mais ba oyo bazangi sagesse ba oyo bazali kolinga toujours kokoba na kovivre lokola bato nyama bango bakozala toujours katikati na distraction. Mais chance na biso tozali kopesa na baenyoso oyo bazwi sagesse na Nzambe bozwa chance oyo bo saisir opportunité oyo ya koyoka malongi oyo Nzambe akosunga bino bokokota katikati na royaume na monde spirituel et puis bokokonza na se na mokili oyo. Alors tango tolobi ete le totali ete Bible lobi ete mosuni akoki kotambola ndenge moko na molimo te. Tomoni lelo ete ezali na bato mingi topesi eza na ba couple mususu ndenge tomoni na mokili tomoni ete balobi ke mwasi akomi pasteur mobali azali moto na ba miziki ya mokili mobali azali moto na boyi kotanga kombo mebino mo bokoyeba ezali lisolo ya nani. Mobali azali moto ya mokili mobali azali moto ya ba miziki ya mokili mobali azali moto ya ba sacrifice ya mokili mobali azali moto ya kobinisa bato mitakala mobali azali moto ya kobinisa bato kolakisa ba nzoto ba dessin ya nzoto mobali azali moto ya kolakisa bato ndenge nini ya ko séduire bato na nzela ya balobi na mabina to na nzela ya baloyembo. Côté oyo d'un côté mobali azali kosala makambo na lobi et de l'autre côté mwasi azali koloba ete soi-disant mosali na Nzambe. Alors quand vous comparez le deux couple oyo evandi katikati na foyer moko couple oyo evandi na kati na ndako moko mwasi azoloba naza pasteur et mobali azali côté katikati na vraiment kosalela oyo ezali vraiment musala ya kadia mpemba to musala ya diable. Alors, ozomona ete Bible lobi ete musuni na molimo ekoki kotambola enzela moko te. Alors, wana déjà Bible epesi biso réponse na nzela ya malongi oyo. Bible ezali déjà kotalisa biso ete li couple ya bongo to esika wana ezali esika ya makambo na lokuta bonzambe katikati na yango ezali te. Molimo na Nzambe ekoki kovanda katikati na esika ya bongo te. Toleki na place wana. Alors, yango wana
nazali kotalisa bino ete libota na nzambe oyo ezali mateya moko ya motuya. Alors soki toleki bible ezali kotalisa biso ete na katikati na royaume de Dieu ezali kotalisa biso plutôt ete mosuni to les œuvres de la chair ezali babiloko nini. Ba œuvre ya chair ezali ba makambo ebele oyo ezali komema na nzela na ba impudicité na nzela, parce que soki totali nde ce exemple oyo nauti kotala nalobi ete bato bazali na droit ya kobeta musique ya mokili te. Oui, bato baza na droit ya kobeta musique ya mokili parce que ça fait partie de loisir, parce que loisir aza na une partie dans la société, dans la vie humaine. Mais loisir yango eza na ndenge nini. Soki totali tozongi lisusu na tango na kala tokomona ete miziki oyo tozalaka nango na tango na kala, nazolobela pas na ba âme ya bato ezobeta miziki, mais nazolobela na miziki comme instrument oyo ezalaki kobeta na tango ya kala. Tozali komona ete ezalaki na miziki oyo ezalaki kobetama. Soki miziki wana ezobetama, ba parents na bana bakoki kovanda bango nyonso bayoki miziki wana ebandeli kino tisuka. Moto moko ayoki pasi na motema te, moto moko abetsami libaku te, moto moko azwi malongi ya bodiabulu to milimo mabe katikati na nzela nango azali te. Mais lelo miziki oyo ezali kobetama tokoki kobeta, tokoki kokanga monoko te. Soki otali ete soki mwana tikalaki na télécommande et que atiango son ke ba parents bazala wana eza obstacle, et puis ça fait mal na ba parents o baza ba responsable parce que bana bakoki koyoka babiloko ya ndenge wana te, parce que eza makambo oyo bazali kolakisa makambo oyo bana wana bazali censé ya kolanda yango te, parce que même ata na katikati na ba monde oyo ezali un peu évolué, tout le monde a ete batiaka ba moins de 10, moins de 12 ans, moins de 16 ans, mais malgré ça soko tali au monde kaka bosoto pe ezali kaka ebele. Pambate même na ba musique mususu au monde pe kaka eza na ba biloko mususu ezali un peu déplacé. Alors tout ça ce sont des choses oyo ezali parmi ba biloko oyo Bible ezali kotalisa biso ete ezali ba œuvre ya Kadian Pemba. Ba œuvre wana ya Kadian Pemba ezali kokende na kobebisa moto, et puis moto azali kotambola non na kati na bonzambe, mais moto azali kotambola na mosuni, même si soki azali kotanga kombo ya nzambe, to azali koloba za moto na nzambe, to azali koloba za mwana na nzambe, to azali koloba ete akendaka église, mais soki bilembo oyo tozali kotalisa ezali katikati na moto wana azali na kati na royaume na nzambe te. Et moto wana bomoi na ye ezali bomoi ya pasi ya kokonza te. Ata tomoni ete na pese exemple bato mususu bobate ba musicien mususu wana bazana boye bazana biloko boye. Bien aimé ba bomengo mususu bomona wana ezali bomengo te, ezali pasi. Pamba te soki batalisi bino bomoi ya bato wana kimia ezate katikati na bango. Ba sacrifice tango moto azali kokende na ba sacrifice humain, tango moto azali kokende kobebisa bomoi ya bato, boye bakayete moto wana kokozana na kimia jamais. Même ata bomoni alali azali entouré na mbongo to na banda kwaza entouré na biloko nyonso oyo na mosuni parfois ezali kobetisa bino libaku bozali komona ete ezali bomengo, mais croyez-moi bien aimé que ezali biloko na pasi. Moto wana azali kolela pasi, moto wana azali kosenga meme azala na ye ndenge azalaka avant akota katikati na makambo oyo amikotaki wana. Donc soko tali okomona ete ba musicien ebele balelaka bazonga ndenge soki nzamba kokai kosala bango ngolu bazala avant ke ba signer ba contrat o ba signaki na diabulu po ete bomoi na bango ezala bomoi ya pasi, parce que bazali na poursuite moko ou ezali na vitesse moko, je pourrais pas vous dire, bazali na tourment oyo est dépassé. Tourment wana ezali beaucoup plus difficile que le quand même ndambo ya bomengo lokuta o satana ate katikati na bomoi na bango. Na pamboli bino bozoko bana kolanda. Alors soki totali boye tozomona ete na katikati na ba misala diable tokomona lelo ete makambo oyo bato mingi bakomi na makambo ba PD. Ezalaki non liboso nazote ya ba couple ba famille mususu. Lelo même na katikati ya Congo soki tozoloba ete nzambe asunga mboka na biso ezala libéré, mboka na biso ebima katikati na maboko occupation, parce que même occupation oye katikati na mboka na biso ememi nyonso oyo ezali ya diabolo ekokotisa na mboka, parce que ezali mission ya ko détruire mboka, ya ko détruire Congo, ya ko effacer Congo, ya ko bebisa nyonso ezali ba trace ya nzambe katikati na Congo. Alors biso ba prophète na nzambe tokolemba te koloba atake bato mususu bakotia ba coton katikati na matoyi bakolinga koyoka te, mais biso tozali koloba pona baye oyo bazali na sagesse ya nzambe bayoka.
mibale to misato o bakozala na sagesse ya nzambe bakoyoka makambo oyo ekopesa bango mayele pe bakoyeba kotambola lokola bana na nzambe bakokonza na se ya mokili. Moko to mibale oyo bakoyoka makambo oyo nzambe akopesa bango makoki ya kozwa bokonzi pe kodirige mboka, bakoyeba kodirige pe kozongisa mboka pe korachete mboka na maboko ya diabulu ya baokipa pe kozongisa baprincipe ya nzambe katikati na mboka pe mboka ekotambola na benediction pe na lipamboli pe bosoto pe ba incivilité nyonso oyo nyonso ezali ya bosoto nyonso ezali ya distraction oyo nyonso ezali kokende na kodétruire katikati na société ekoyeba na kokweya. Ndenge tozomona lelo okomona bachroniqueur bazoleka bato nyonso bamosusu bakoloba oyo ezali émission sans tabou, okotala boye bazali koloba makambo moko ezali ya soni, bato bakoti katikati na média pour dire de n'importe quoi et puis ça passe dans les réseaux sociaux. Bana nzambe mosusu pe katikati na réseaux sociaux bazozwa ta ya kososola te, bango bazali korejete soki ezali makambo ya nzambe tanga yoki kaka ebandi o makambo ya nzambe ote soki ezali makambo bosoto to ezali makambo o ezali ya distraction nde omoni ya vandi pe alandi ya silisi omoni asali partage. Mais soki ezali ya nzambe osala partage te, mais azali le même muto omona ye azali ko gratter kolela o ngai penda nazoyeba te makambo nga mikanda, nazoyeba te makambo bomo inanga, nazoyeba te makambo nanga vi libala ezoya te, nazoyeba te nga penza bomba misala eyaka te, nga penza nayaki na mokili pona kosufri. Mais yo ozokolela tango nyonso ke oyaki na mokili pona kosufri te, pona kosufri te, mais ozali na pasi makambo ezali kofimba te. Mais est-ce que ozali kososola ete bomoi na yo ozali kotambola lokola homme animal? Tango ozali kotambola lokola homme animal oza katikati na molimo te, okoki kokonza te na se ya mokili oyo, pamba te esengeli ete yo ozala na molimo, ozala otambola na molimo po ete makambo na yo etambola pe makambo na yo ekende po ete monguna akoka kosimba oyo ezali liboso na nzela na yo te. Tozali komona bato mosusu na pesi nde se exemple nazwaki ba délivrance ya bato ebele nasali bango ba délivrance ya na pesi par exemple ba élément oyo ezali kotungisa mingi. Omona mwasi mosusu ngai penza soki bolimbisa nga na terme parce que parfois il y a des termes que je n'arrive pas à prononcer parce que bon ça par rapport aussi à l'éducation et puis voilà, donc ça fait un peu mais pour enseigner parce que naza obligé na bimisa quand même. Donc au mona batu mususu ndesi bolimbisa nga ndesi omona mwasi azoloba ngai vraiment faut mobali alembola ngai ou bien mobali alobi ngai na lembolaka basi tango nyonso. Mais soki bokoti katikati na monde spirituel to bozwi ba témoignage ya batu mususu bokomona ete ezali ba élément oyo ezali très compliqué dans la vie. Ezali ba biloko oyo na monde des ténèbres d'abord batu ba okende koteka oyo nyonso ezali chance ya mutu etekamaka na nzela wana, chance ya mwasi to chance ya mobali etekamaka na nzela wana. Tango mosusu mutu oyo azali kolembola yo azali conscient azali kobenda étoile na yo parce que wana nde place babendaka étoile babendelaka ngo place wana na voix oyo ezali rapide mpona kobenda étoile pe bimi ekei yango wana parce que babendi nyonso kati na yo ekei. Alors voix na peza rapide mpona mobali pe tango asali yango ye pe babendi nyonso ezali kati na ekei. Yango mona mibali mosusu batikala ba coureur de jupon ya bosatana, batikala ba coureur de jupon moko satanique. Donc c'est-à-dire que mobali azana mwasi na ndaku mais azali coureur de jupon moko lokola mutu balokaye, c'est-à-dire que aleka na banzela biloko wana alembola bato faiba lembola te, alembola ti ba milimo ya ba Lucifer, alembola ba milimo ya ba sirène, alembola ba sirène ya kanisa lemboli mwasi nzoka lemboli sirène parce que tant mususu mwasi wana balobi te ke mwasi wana za sirène mais mwasi wana za mwasi comme mwasi nyoso. Mais tant yo zali kosala pratique wana ba esprit ya mokili ya ténèbres etambolaka pona ko rôder na ba biloko wana. Tango yeye kokuta nezoleka na nzela kutani mobali azosala eloko wana esprit ya sirène eke kokota esika wana parce que za na possibilité ya kokota pe yo ozwi yango ali yango ebendi makambo nyonso ya vi na yo injecté oyo nyonso ezali ya bosoto evi na yo ebebi. Ndenge moko mpe na mwasi ebendi katikati na ye omona basi mosusu me nayebaka te libala yaka lisusu te, nayebaka te soki kaka mobali alingi nga meme vi na ye ezalaki malamu vi na ye ebebi.
atazaki na mosala mosala ebebi. Donc okomi lokola porteur ya malédiction au lieu la porteur ya bénédiction ndenge Bible lobi. Mobali pe akomi mutu moko boye même ata mwasi batazaki na vie ya bien tango ya koti vie na ebebi. Donc okomi porteur ya malédiction parce que ozali kosala babiloko wana. Pona nini? Parce que tango landaki ba chroniqueur balobi ote po sepelisa mwasi ou bien po sepelisa mobali. Bien aimé dans le Seigneur, babiloko nyonso wana ezali babiloko oyo e botami katikati na Lucifer. Lucifer mutu abotisi biloko wana pe a injecté yango katikati na mokili. Ezali biloko moko ezali kosunga te, mais ezali kobebisa. Soki okanisi ke ezali kosunga, ngala kotalisa yo, tokokoba na émission oyo parce que makambo ebele koloba ezali na kokende na ba détail na kotaliso tina nini ndenge nini biloko wana soko landi yango makasi ekomema yo kino na kufa. C'est-à-dire que ekomema yo même santé na yo ekokende ekomemo tina libulu na kufa. Ezali biloko na kadia mpemba, ezali ba biloko ezali esalami na monde ya ténèbres nde batindi ba chroniqueur na mokili pona baya basakola na biloko ezali ya diable. To sala lokola banyama katikati na mokili jamais okomona soso akende koluka libata po a se procréer même soki bango nyonso baza na mapapu. Jamais okomona niau akende koluka mbwa po te babota mwana même si bango nyonso baza na 4 makolo bazotambola. Mais on a été mbwa okende koluka mbwa, soso okende koluka soso, libata okende koluka libata et niao okende koluka niao. Mutu nyo nyama nyonso azo respecter ndenge principe ya Nzambe za katikati na ye. Mais lelo tokomona ete bato bakomi ba PD. Imagine toi bato bakomi ba PD. O mobali azali PD, mwasi aza mwana mobali, mais akomi mwasi aza mwana mwasi akomi gay. Amikomi si mobali. Siko imagine toi tango ya komisi mobali tala sikoyo condition nini oyo bango ba okende pona bakende ko sepelisana soki ndenge mokili ou bien ndenge Nzambe asali tala na lolenge na bango ekozala ndenge ni lolenge na bango ekozala ekoleka même banyama ekozala koleka même bosoto koleka même bonyama. C'est-à-dire ekokende na ba biloko na uti koyebisa bino ba biloko ba bilembola ba biloko ekenda ba biloko nyonso wana ya salite o ezali komema ko bebisa ya vie ya moto. Oyo ezali komema ba malédiction ya vie ya moto. Oyo ezali komema salité ya vie ya moto. Biloko wana libota na Nzambe o bozolandanga, je vous parle est un prophète de Dieu et je vous communique le mystère. Ba oyo ba kolanda mystère o nazali ko communiquer, vous dominerez sur cette terre des hommes. Mais ba oyo ba ko sosolate vraiment Nzambe asunga bino atana mbala ya sima. Alors libota na Nzambe ba oyo bazolanda o ba koleka na premier coup Nzambe apambola bino parce que na mokili eza bongo eza na bato balekaka na premier tour eza na bato basalama na deuxième tour eza pe bato basalama bazalaka kaka ba échec. Alors tozolobela lelo na lingi pena na bimisa ba lauréat. Alors ba lauréat nyonso Nzambe apambola bino. Alors bien aimé biloko nyonso wana eza biloko ya sadia ya kadia mpemba. Tala nanu tant tozolobela makamunde si ya ba mobali akomi mwasi mobali akomi PD. Siko imagine toi mobali tanga komi PD ye sikoyo nzoto na ye ya kimobali eke sikoyo na sima na ye. Donc tango nzoto eke na sima na ye eza ba élément oyo ndenge na uti koloba o mutu akende na mwasi na nzela ya sima ake kobebisa vie ya mwasi wana ye moko pake kobebisa vie na ye. Donc c'est-à-dire que biloko na talisi bino motake na bolemboli to mutake na sima akei na nzela ya malédiction. Donc akei kobebisa et donc c'est-à-dire na pesi les exemple ba occultiste na pesa exemple moko peut-être beau comprendre ba occultiste bato bazandisi na ba monde magique mystique tout ça même ata ba musicien mususu bazana makambo wana basaka ndeni soka zwi mwasi ake alemboli abebisi mwasi wana vina ye bebi ba kotisi biloko mabekati mwasi wana tango okende abandi kobebisa mibali nyoso ba koya na nzela vina ye surtout mobali wa ko tenter lisusu ye pake kolembola azwi même semence ekotaki wana yepe semence oyo bataki wana babendi pena ye donc eza chaîne na kobenda bato. Alors ndenge moko pe akei na sima tango yake na sima bato nyonso bando ya na liboso to na sima bango nyonso wana bazokende azobenda bango parce que ya tiki ba semence parce que eza banzela oyo Nzambe te muta bongisi eza banzela oyo satana mutu a tracé yango pona okende ko bebisa to koloka mokili. Alors, biso, libota na Nzambe tango zotal service dans le royaume de Dieu. Tango yo lingo za na royaume de Dieu, nenge Bible dit que les choses anciennes sont passées et toutes choses sont devenues nouvelles. Et sengeli otambola na molimo na Nzambe, et sengeli otambola na bomoto na bososoli, po ete biloko nyonso wana eza na nzela na yo te. Pamba tango biloko wana eza na nzela na yo, yo okozala moto ya pasi na se ya mokili oyo. Yo koloba ete ngai na ye kotika bato. Parce que vie na yo ekozala vie ya kokoso, vie na yo ekozala vie ya pasi. Même soki bomengo moko ekozali bosono ezala bomengo ya tourma
okomona ete katikati na bomengo na yo mais komema ba problème ekozala na instabilité katikati na foyer même ndako ne kozala na stabilité te makambo ebele même bato pe bakosalaka ba makambo oyo même na basi na bango ya ndako bakomema pe ba instabilité katikati na ba foyer na bango bakobebisa ba foyer na bango bakomema ba malédiction katikati na basi na bango to mibali na bango bakomema makambo ebele ya mabe parce que diabulu akokota katikati na yango parce que eza misala na ye eza lokola ba temple ya diable. Voilà ce que je vous dis. Ce sont les temples du monde de ténèbres. Voilà, je pense que bateau bazana basosoli. Nzambe apambola bino. Donc Bible ezali koyebisa biso ete biso katikati na royaume de Dieu. Bible lobi ete je vous le dis d'avance comme je l'ai déjà dit que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Bible lobi ete bato nyonso oyo bakososola te kotambola na babiloko bayebisi biso awa na ba impudicité na banzela ba milangwa na banzela makambo ebele na banzela ba dispute na banzela ba division na banzela ba nini biloko nyonso na tango bino boko encaisser yango bozali dignité katikati na royaume ya Nzambe. Et royaume na Nzambe eza royaume ezali na se ya mokili. Yango moni batu mingi bazali kolela. Yango moni ba mboka ezolela parce que mboka wana eza dignité na royaume ya Nzambe. Yango moni ete mboka wana ezali ko vivre na pasi. Parce que mboka wana etekami na monde des ténèbres. Ba o bazali ko konzali ko na mboka wana bateki yango na monde des ténèbres. Yango moni bilembo ezotalisama. Alors esengeli ete toyeba kobimisa pe ko racheter yango. Yango moni ete Nzambe akosunga ete même na bamboka oyo ezali bongo. Je parle pas seulement au Congo mais je parle d'une manière générale. Babiloko wana ezali kosenga ete bamboka mususu pe esikolama. Et biso pe en particulier le Congo ezali parmi bamboko ekoyi na ba piège wana esengeli esikolama parce que na maboko ya ba occupant bateki mboka na kati na monde de ténèbres yango moni bosoto oyo ezalaka te lelo mboka nyonso ekomi ya ba PD mboka nyonso ekomi ya ba gay mboka nyonso ekomi ya ba lesbienne mboka nyonso ekomi ya makambo nyonso ya bosoto wana ya salite mboka nyonso ebebi ba chroniqueur baleka ntango nyonso koloba ba insalité liboso ya bato incivilité mboka ebebi ba chroniqueur bakoleka ba mosusu bakoloba ba sans tabou pour parler de bêtises, pour parler des choses même bango moko na sur le plan spirituel, baebi eloko bazoloba te, mais comme bamoni buninga lobi et pas linga loba, alors que ce sont des choses qui sont très compliquées, qui détruisent même et même leur vie, et puis la vie des autres, de ceux qui l'écoutent. Yangwana bilo libota na Nzambe o bozaba na Nzambe même sur les réseaux sociaux esengeli ete boza na mayele ya koyeba nini esengeli na landa nini esengeli na landa te. Tant oza sur les réseaux sociaux, sur les réseaux sociaux zo sunga yo pour landa mate ya Nzambe boye Nzambe apambola yo. Mais sur qui réseaux sociaux ezoko sunga yo te na nzela wana ezo sunga yo pe parfois olanda politique Nzambe apambola parce que politique ezali devoir na biso esengeli to landa to bamboka ezotambola ndenge nini et puis parce que nous tous nous sommes toujours tozali bana mboka tozali toujours ba fils ya mboka tozali toujours na nini wana na fardo wana et puis tozali toujours na posa wana ya kosunga mboka na biso po ebonga. Donc c'est-à-dire que yozo landanga lelo parfois lobby yo mtoko diriger mboka na biso Congo tango yo ko diriger ngo na ba principe oyo ya Nzambe ya ko kwesa nyoso ezali misala ya kadia mpemba oyo telemi katikati na mboka. En ce moment-là, mboka ko tambola pe makambo ekozonga ya kitoko pamba te na makomi ba exemple wana ezali yango na moni ete Nzambe apambola bino nyos bolanda sur les réseaux sociaux Nzambe afongola bino matoi pe misu ya kososola ya koyeba nzela nini ya kolanda na nzela ya kolanda te pamba te réseaux sociaux ezali malamu mais réseaux sociaux ezali kobebisa baye oyo bazangi molimo na Nzambe pamba te bakei pe ezali pe piège au diable atie pona ko récupérer batu mususu akokozwa bango na penete azwa bango na musika. Donc Nzambe apambola bino molimo na bososoli ekota katikati na bino. Que Dieu vous bénisse. Amen.